Salut mes frères et sœurs, par l'amour de Dieu, par la grâce de Dieu, nelelo esu liboso na bino kobakisa kaka un de plus mokolo akotia kati na nga. Nini ngaki naloba mokwa lelo, lelo naolobela kaka image nini topesaka na mabota na biso, image nini totambolaka na yango. Soki mokili emoni nga lelo nga mama Josiane, bakojuge nga lolenge nini, bakokalifie nga lolenge nini. Soki mokili emoni yo ndeko na ngai, to baninga no to ba entourage na yo, ntango bamonaka yo, ntango se presentaka liboso na bango, bamonaka na image nini? Motu soki nano ata ayebi yo te, nano alobisi yo te, ntango kaka okomeka koloba to komanifeste quelque chose na bomoi na yo, directement akalifie image na yo. Ndeko na ngai, yeba ndenge toza boye, tozalaka na baimage oyo totambolaka na yango. Kake oloba ozali nani, mais une fois kaka okovanda quelque part, na quelques minutes, quelques secondes, quelques heures, okomona moto akodetermine moto aza genre boye, moto auti na libota boye, moto akoki kozala lolenge boye. Me makomi eza koloba na biso, bamona ye kati na biso. Me lelo ndeko na ngai, yo na nga, soki tobi tokóma quelque part, bato bakokalifie biso na image nini? Bato bakomona biso bato nini? Parce que tozali na mabota ya ndenge na ndenge. Ndeko na ngai, libota na libota ezali na image oyo epresentaka, oyo bato soki bamoni babi te, libota na esengeli nakende na kati, libota na eza libota okende na kati te. Yango nalobaka butu moi, Nzambe ayebi biso. Nzambe ana posa ete totambola na image na ye, totambola na connaissance na ye, totambola na discernement na ye, totambola na puissance na ye, mpo ete azali Nzambe. Nzambe na biso aza na bomoi, abongwani te. Kasi soki toke na makomi na Nzambe, makomi na Nzambe eza koloba na biso nini? Josue 24 15 eza koloba na biso na makomi na Nzambe: "Et si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir, ou le Dieu qui servait vos pères au-delà du fleuve, ou le Dieu des Amoréens dans les pays dans lesquels vous habitez. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel." C'est la parole de Dieu. Si aza koloba nini? Jésus aza koloba ye na libota ne bakosalela Nkolo. Kasi ndeko na ngai, yo na libota na yo boponi bosalela nani? Bokosalela banzambe ya baoyo lolenge Josue alobi ete banzambe ya bapapa na bino oyo ya bibale, banzambe ya bamboko bino bovandi, bako badirigeaka bino. Ndeko na nga, me Josue alobi nini? Nga na libota na nga nakosalela Nzambe ya lola. Bota na biso tobotami ya solo, papa, mama azali, yaya, leki. Okomona libota mosusu bazali 5, bazali 6, bazali 10. Libota na libota eza na lolenge na yango. Kasi libota na bino eza kolakisa image nini? Libota na bino etambolaka na image nini? Ezali na mabota mosusu, ndeko na ngai, okomona bango tata, mama, bana, kasi na libota wana ezalaka mama aza na makambo na ye, papa aza na makambo na ye, bana, mwana na mwana aza na makambo na ye. De libota moko esila kokabwana, de libota moko mutu na mutu aza kobunda na ndenge na ye. Okomona bato babotami libota moko, me papa akolamuka mpo apesa ata mama bonjour apamba, apesaka te. Mama kokolamuka, ayebi kutu te soki abotaka bana to azalaka na mobali. De mama akoma kose comporter lolenge na ye. De libota moko monguna akota, asieja, akotisa mpenza ene na ene ya lolenge nyonso. Ekóma kaka bazokota porte moko, me moto ya moto abimaka na porte na ye. Bakoki kozala balalaka chambre moko, kasi motu na moto akolala na ndenge na ye. Okoki komona yaya asili kozwa bomengo, me ayebi te ke azalaka na bandeko na ye oyo bazali kotelengana mpo na ye. Asila kozwa ekoka mpo na ye, mpo na ye asila koganye ekoka mpo na ye. Donc tellement division ekota ya makasi, division na emema mpenza ke mosusu kutu aza kutu capable asala meme ndeko na ye mabe. Ata moni ndeko na azonyokwama, mpo na ye elobelaka eloko moko te. Ata ndeko na amoniki akomi na pasi, mpo na ye kutu econcerne ye te. Mpo na nini? Monguna asila kokotisa ene, monguna akotisa molili, monguna akotisa trouble, monguna amema minyoko. Ndeko na ngai, eza na mabota oyo eswetaka liwa bandeko na bango. Mpo na ye, ndeko na ye soki akufi, eza kutu kimia ya bomoi na ye. Akoki kozala azotala télévision, na kotala télévision bapesi information moko ya mabe, mpo na ekuta oswete fale kutu ye mpe azala na kati. Ye abiki ndenge nini? Ye abimi kuna ndenge nini? Ah! Okomona papa akoma ko regretter, nabotaka bana na ntina nini? Papa azo maudit jour yo obotama. Papa aza ko maudit jour oyo mpenza akutanaka na mama mpo yo oya na mokili. Amitunaka, ezalaka nalalaka wapi, nabimaka wapi mpo naya kokutana na mwana lolenge ya boye. Eza na batata donc mpo na ye ntongo midi poko aregretaka journée wana. Ya na bamama misu bakoma komituna, bano na lokota bango wapi, bautaka na libumu na nga, nga mutu nabota bango, nga mutu mpe de mama akoma komaudire jour wana akutanaka na papa. Mama akoma komaudire jour akende koyoka pasi mpo yo ya na mokili. Ene ekota de monguna akotisa ene mwana akoma koregrete, nani apesa nga tato napesa. Donc okomona kino okomona mwana mosusu akokende ntina bandako ya molili mpo nini asakrifie mpo ene ekota de monguna aza kodirige. Ndeko na nga, soki oza na kati na libota na ndeko na nga, yebake monguna moto azwa siège, azwa kiti na ye, avanda, akoma kokamba bino. Yebake nemi moto avanda mpenza, ah, ye moto akoma kodirige bino, ye moto akoma koencadre bino, ye moto akoma kotalisa yo sala boye, yo kende boye, yo zongisa boye. Donc bokoma contrôle na molili. Soki oza na kati na libota ya lolenge wana, lela mawa Nzambe. Nzambe alobi, boye epa na nga na mikumba na bino, boya lolenge bozali, akodecharge bino. Libota division de mutu na mutu akoma kosouhaiter malheur ya moninga. Soki kaka moko ameki kobonga, alobi lokuta, akokoma même capable asala yo mabe, aboma yo. Libota etondi division, libota oyo monguna azwa contrôle de kati ya libota na ata, ata mwinda oyo ya moke ezalaka kutu, ata ya bougie kutu ya makasi eza na libota wana te. Libota division desejaka nango na kati na division. Mais Josue aza koloba nini? Nga na libota na nga tokosalela Nzambe. Kasi soki otali libota eza na division, eboya bonzambe, endima molili ekamba bango, endima kufa ekamba bango, endima mabe elata bango. Libota etondi division. Kasi ya na mabota mosusu, ndeko na nga, oyo bayebi na bango liloba na Nzambe, bayebi bonzambe, kasi kuna ezalaka mutu na mutu milukela, mutu na mutu midébrouiller. Donc bozwi na yo eza ya ngai te, bozwi na eza ya ngai te. Donc omona kuna mama na papa, mama azalaka na makambo na ye. Mama soki asala makambo ne etali papa te, papa soki asala makambo ne etali mama te. Bana ko bana babotama, yaya, leki, donc mutu na mutu ana makambo na ye. Oyo nabengaka libota ya chacun pour soi, Dieu pour tous. Toyebi Nzambe, tosambelaka, tobondelaka, toliaka sani moko, mais soki ekomi na baproblème, mutu na mutu amikipe, mutu na mutu amitalela. Yo kutu koya na ka na ngai te. Okomona ndeko na yo akomi na niveau mpenza alingi akufa, mais etali yo te. Mpo nini? Abunda na ndenge na ye, amilukela. Nayebi ke ndeko na ngai, mais baproblème na etali ngai te, makambo na etali ngai te. Okokoma esika bazoboma ndeko na yo, yo mpo bakisi obandi koboma ye. Mpo nini? Makambo na econcerne yo te, makambo no kutu oza na ntina na yango te. Ekoki kozala bazoluka bato na misala kuna, babi toza na besoin motu moko, mais yo kuna oza te. Aya tosala mosala moko mpo tokokana, abanga nga te, asakana na nga. Tomonaka yango mingi, ndeko na nga, tomonaka yango. De mutu moko soki asila kozwa na libota, alingi mutu mosusu azwa te. De ye kaka bakumisaka ye, banetolaka ye, bagumbamelaka ye, baadoraka ye. Liboto ya chacun pour soi, Dieu pour tous. Mpe wana komona oyo mpe asila kozwa na lolenge na ye, oyo kuna asila kozwa na lolenge na ye, oyo azanga, okomona akoma kotelengana, okomi kotuna o mais mwa mobali oyo tonto wana azalaka na mbongo ebele, kasi o ndeko na ye, e mama nde, mwana mama na bango, mwana papa o, mais ndenge nini baosunga ndeko na ba e kuna ezalaka moto ya motu milukela. Okende kokuta mwasi ya oyo to mobali ya oyo alobisaka oyo te, akipaka oyo te. Okende kokuta bana oyo bakendaka epa noko te, bakende epa tata mwasi te. Mpo nini? Mutu na mutu azwa mikanga na coin na ye. Mutu na mutu amikanga, donc mutu na mutu amizwela na ndenge na ye. Bayebi Nzambe, basambelaka, mais bandimeli bisiko bavandi. Donc mutu na mutu aza komindimela na coin ya mabele na ye anyati. De mpo na ye asala kosala mondi na ye, atiaki moto akoki kokota te. Eya na mabota bongo ndeko na nga. Kasi nakoyebi biso ndeko na nga, so oza na kati na libota lolenge wana, libota ezalaka ata ndeko na alingi kokufa mpo na yo econcerne yo te. Ndeko na aza konyokwama mpo na yo etali yo te. Ndeko na aza koluka, ndeko na aza na bamaladi moko yebi kisi na yango, mozokoka kopesa te mpo na yo etali yo te. Ndeko na nga, yeba ke Nzambe aa na bomoi. Po Josue aza koloba nini? Soki bozali na posa ya kosalela Nzambe, bopona yango lelo, botia yango lobi te. Po ntango boza kotia yango lobi, nde mpe monguna aza kozwa contrôle. Ntango bino boza kopusa yango, nde mpe monguna aza kodétruire. Oyo osunga ndeko na eza te. Okoma na haine ya ndeko na yo, okoma na jalousie ya ndeko na yo, okoma ndeko no soki ayi kosala likambo mpo na yo motema pasi. A ndenge nini akoki kosala? Ou bien bolingi na bino kosalela banzambe oyo ya molili, alors bango moto bakotinda bino haine elata, trouble elata, division elata. Alors bakotindika bino na kati na mabe po ete bolamu ezala kati na bino te, progression ezala kati na bino te, image na bino ezalaka toujours sali libanda, image na bino ezala toujours ya mabe. Na esika bato bakomona bino, bato mosusu bakokoanvie bino, me ntango bakopusa tali, libota eza ya kopola, libota eza ya kokufa, libota ezangi bomoi. Libota etambolaka mutu na mutu aza komibenda na coin na ye, mutu na mutu aza komibundela na ndenge na ye. Kasi eza mpe na mabota mosusu ndeko na nga, oyo ezali ke bolingo eza, bayebi Nzambe, bolingo ezali, me na kati na bolingo wana moto talinga te moninga akende liboso. Bango balingi, bayebi Nzambe, basambelaka, batosaka, bandimela mpe Nzambe aza ya biso, batambolaka mabe te, balakisanaka bolingo, me na nzela na bolingo na bango wana limitation. Donc soki olingi kaka kotelema, oyo kuna avandisi yo. Soki kaka olingi kosala pa, oyo kuna aye kobutia yo barrière. Yo olingi osala nini? Yo moko te makambo olingi kosala epekisami. Nzambe apekisa likambo, Nzambe alingaka boye te, Nzambe alingaka boye te. Limitation. Mais okomona bango bayebi Nzambe, babondelaka, bapona mpe a partir ya lelo biso tokobanda osalela Nzambe, mais balobi yango na kati na bambebo. Okokuta bango baza soude, okokuta bango moto akota kati na bango te, mais na kati na bango moko te aza koluka te abima. Eza ko bato mo bakanga bango na mwa cercle moko boye, siko mutu ta akobima na yango, akobima na kati te. Soki balobaka ke bino limitation na bino eza wana, de bolingo eza, bomoko eza, mais moko te na kati na bino aprogressaka, moko te kati na bino avansaka, moko te kati na bino. Soki kaka moko alingi kobimisa mutu, mo oyo abendi ye lokolo, oyo soki kaka alingi abimisa loboko, oyo kuna abendi ye. Nde okomona ndeko akoma na zuwa ndeko na ye. Bomonaka sikoyo oyo ezalaka ke boza na bolingo, me na bolingo na bino wana moto ta kobima na kati na biso aza te. Yo soki olingi kobima, okuta pete na grâce moko Nzambe asali ozwa mobali, omoni kaka bandeko no moto baza kotrouble yo, okomona kaka bandeko no moto baza kokondane yo, okomona kaka bandeko no moto baza kotelemela yo, bata libanda te, eh? Me bandeko na yo oyo ovandaka na bango, bana mama no, bana tata na yo, bango nde baotelemela yo, bango nde baza kotrouble yo, bango nde baza kokende kobeta masolo na lokuta, masolo no ya mabe. Mpo na nini? Bino nyonso bokokana kaka esika moko, na moko tabima. Okomona ndeko na bango ya mobali peut-être alingi kosala likambo, baza koluka bato na miso, omona nauti kozwa mosala. Okomona ndeko mpe aye avandi mpe alobi te, nauti kozwa mosala moko. Yaya, yo mosala nini kosala mpenza? Yaya, yo mo te mosala eza ya ntina moko te, yo na niveau no mpenza okoki kosala eloko wana. Ba decourager ye, ba lembisi ye, ba etouffer ye, okomona pe moto avandi. Okuna ye kosala mwa mumbongo, abanda ata ko debrier. Mumbongo nini ngo oyela biso na famille oyo? Mumbongo koteka makala, mumbongo koteka soki biloko nini? Omona ba etouffer, ba limiter ye. Donc baza na bango na bolingo. Baza mais na kati na biso moto ta kobima. Biso nso toza kaka na kati. Soki bayoki kaka moko abali, guerre ebandi. Soki bayoki kaka moko a progresser, bitumba ebandi. Soki bayoki kaka moko asali eloko moko ya monene, problème ekoti na libota. De mpo na bango, biso nso tozala kaka esika moko. Eya na mabota lolenge wana. Eya na bafamille etambolaka bongo. Image nini? Image ya bino yango bato bamonelaka bino. Bato moko bamoi boya na bolingo, me bokendaka mosika te. Boavansaka na eloko moko te, boprogresaka na eloko moko te, boza kaka na boza kaka kotourne esika moko. Soki kaka moko alingi kobima, kaka be bandeko neke moto akobenda ye singa. Soki kaka alingi asala likambo, kaka bandeko ne nde bakozongisa ye nsima. Nyonso wana mpo na nini? Bonzambe, bolingo eza te. Image oyo oza kopresente oyo eza kopesa Nzambe gloire te. Oyo monguna asili kotia ba piège tout autour mpo na kolimite bino. Yango Jesu alobi, ngai na libota na ngai tokosalela Nzambe mpo tobima na kati na makambo ya mabe wana. Ngai na libota na ngai tokosalela Nzambe mpo mabe wana ese glorifie te. Ngai na libota na ngai tokosalela Nzambe mpo ete mwinda na bonzambe epela. Nde okomona mabota oyo ezalaka batambolaka bomoko. De soko kaka atombwami, kotombwama na akomi koluka mpe atombola bandeko na ye. Okoya na mabota na ndeko na ngai ye bazali, okomona kaka grand frère azwi mosala, mbala moko abandi kobundana. Ndeko na ya mwasi abendi na ndeko na ya mwasi pembeni, ata mosusu collègue na nga moko akoki kolula leki na nga. Omoni mpe lobi kuna collègue na ye mpe aluli leki na abali, leki a progresser. Kuna ye wana abundani abundani, petit frère namoni fo natie na nsima na ngai na collègue na nga mpe akoki kozwa ye lobi kuna na mosala. Lobi kuna petit frère azwi mosala. Lobi kuna abundani abundani, petit sœur namoni niveau ndenge azokende, natangisa ye ba classe parce que soki atangi na mayele na ye jour akozala cadre. Lobi kuna petite sœur a progressé. Mabota ezali kotambola na bilembo ya bonzambe. Mabota ezali kotambola na gloire na Nzambe. Mabota ezali kotambola dans la crainte de Dieu. Mabota ezali na bolingo ya bonzambe. Donc malheur ya mosusu eza malheur na ye. Esengo ya mosusu eza esengo na ye. Kolela ndeko na eza kolela na ye. Mabota ezali kotambola. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Mabota ezali kotambola na bilembo na Nzambe. Mabota ezali kotambola na gloire na Nzambe. Soki baoki kuna, o kuna aza maladi, bango nyonso ekomi lokola neti ndako mobimba baza maladi. Soki baoki kaka sango ya mama na bango, bango nyonso bakomi agite. Mama akokoma na niveau wana te. Sango ya papa na bango, bango nyonso baza agite. Papa na biso akokoma na niveau wana te. Mabota ezotambola. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Mpo Nzambe ayaki kopesa biso bomoi. Kino Yesu Masiya andimi komata na ekulusu, akufi mpo yo na ngai lelo tozwa bomoi. Josue alobi, ngai na libota na ngai tokosalela Nzambe. Azoloba nini? Banani bino bolingi kosalela? Banzambe ya bikeko, banzambe ya mokili oyo, banzambe oyo bazali kopesa gloire te. Bosalela Nzambe akopesa bino gloire, oyo akokotisa bolingo, oyo akokotisa kimia, oyo akokotisa esengo, oyo akolongola haine, oyo akolongola jalousie, oyo akolongola trouble, oyo akopesa bino mitema compassion de malheur ya ndeko na eza malheur na yo, joie ya ndeko na eza joie na yo, progression ya ndeko na eza progression na yo, avancement ya ndeko na eza avancement na yo. Yesu Masiya atikaki nkembo na ye, aye kolata nzoto na masumu, akiti na mokili oyo mpo ete yo na nga tobika. Ndeko na nga, pourquoi kozala na image ya libota to pourquoi pas tozala na image ya Yesu Masiya? Ndenge alobaki, est-ce que bakomona nga kati na bino? Mpo bamona Yesu Masiya kati na biso. Pasi ya ndeko na nga eza pasi na nga. Pasi ya yaya na nga eza pasi na nga. Pasi ya leki na nga eza pasi na nga. Kozwa ndeko na nga eza kozwa na nga. Kozwa ya leki na nga eza kozwa na nga. Tant tozotambola na bilembo wana, image nini toza kopresente liboso ya bato? Image ya bolingo, image eza koglorifie Nzambe, image ezali koadore Nzambe, image bato baza kotabi te ya solo bonzambe ezali esika wana. Ya solo, libota ezali koglorifie Nzambe, libota eza koservir Nzambe. Tala bolingo ezalaka kati na bango, tala bomoko eza kati na bango, tala nde baza koprogrese, tala ndenge baza koavanse. Ndeko na nga, libota ndenge wana monguna azwaka accès te. Libota lolenge wana monguna azwaka accès te. Ntango bayeli nga, mama Josiane, oyebi kutu omoni leki no wana alobaki boye, yo kuna olobi te, ya koloba bongo te mpo na nga. Olandi ndeko no, yo olobaki boye mpo na nga. Ah yaya, nalobaki bongo te, ye nde akomprendre nga mabe, akomprendre nga mabe yango amemeli yo. Tandika bato badivisaka bato. Leki na nga, so olobaki bo mbala nsima kozongela te, totambola na ndenge ya bonzambe. Mbala moko bokangi porte, boavance bongo. Leki nango mwe, makambo wana ozosala, est-ce makambo osala ozomona eza kopermettre o avance na vie te? Yaya, nayebi te, ta leki na nga, tambola boye, tambola, tambola boye, okomona okoprogrese. Kasi mabota oyo eza kotambola, avancement ndeko no ekomi malheur na yo, épanouissement ndeko no ekomi trouble na yo, bénédiction ndeko no ekomi matanga na yo. Ndeko na nga, soki oyebi Nzambe akela likolo na se, yeba boza libota na bozali image ya libota na bino eza dirigé na makati na mabe. Donc image bino boza koprésenter na miso na Nzambe eza image ya mabe. Image oyo bozali kotambola nango eza kopesa Nzambe gloire te. Ya solo, mabota tozali mabota ndenge na ndenge, kasi yo ndeko na ngai oyebi libota na bino, oyebi libota na bino ndenge eza kotambola. Bozali bisika nini? Bozali na kati chacun pour soi, Dieu pour tous, to boza na libota oyo ya limitation, ke biso toavansaka te, kaka biso mo toza kobenda na basinga? Tozali na libota oyo tosalaka semblant ya hypocrisie, donc ndeko na aza kokufa, oza koseke na kati na sa mitema. Malheur ya ndeko na oza kotiole na ndenge ya kobatama. Tozali na libota oyo balobi: moi, ma maison, servir l'Éternel. Donc souffrance ya ndeko na ezali souffrance na yo. Soki Josué alobaki: moi, ma maison, nous servons l'Éternel, mpo ayebaki kuna nde source ya bénédiction, kuna nde clé ya bénédiction, Nzambe nde clé ya bomoi. Ndeko na nga, liloba na Nzambe eza koba moko te atie eliki epa Nzambe ayokisama soni. Libota moko te etalela Nzambe eshua. Libota moko te etombola miso epa Nzambe eyokisama soni. Libota moko te etie eliki epa Nzambe, Nzambe abwaka yango. Kasi ndeko na nga, so ozali na libota oyo ya division, ya chacun pour soi, Dieu pour tous, boluka elongi ya Nzambe, boluka bonzambe, bomikitisa makolo na Nzambe, bomibuka, Nzambe apesa bomoi, alongola molili, alongola kufa, bonzambe ezwa esika. Kasi boza na libota oyo ya chacun pour soi, Dieu pour tous, malheur ya ndeko no eza malheur no te. Nzambe alobi: linga ndeko no ndenge omilingaka. Okoki koloba mingi, kasi tebake mabota na biso tozalaka toujours na image oyo toprésentaka. Yo nde okolanda nga, ndeko na nga, oyebi image ya libota na bino. Soki libota na bino ezali quelque part na oyo nga natangi, ke boza na kati na division, bolinganaka te, boyinana, mutu na mutu kuta akoma kosouhaiter malheur ya moninga, bokita na se ya makolo na Nzambe oyo ayaka kopesa bomoi. Aza capable ya kotransformer bino, ya kochanger bino, ya kopesa bino image ya bomoi. Kasi bozali na kati na libota chacun pour soi, Dieu pour tous, andi kosenga bino boluka elongi ya Nzambe akufaka na ekulusu, aya kopesa bolingo, alongola haine, alongola trouble, alongola hypocrisie, alongola incrédulité, bonzambe eza esika. Kasi soki boza na kati na libota ya limitation, bolingo eza mbe boza limité, épanouissement eza te, avancement eza te, o soki alingi kotelema, moko abendi ye, o soki alingi kozonga, boluka, bolela mawa Nzambe. Nzambe atalisa bino bolingo, bino bokangana, bokata bachaînes oyo elimita bino, oyo elingaka te moko te atombwama. So moko alingi kotombwama, oyo aye kofina ye. Nzambe aza capable ya kopelisa mwinda na ye, kotalisa eloko ekotisa limitation kati na bino. Kasi boza na kati na libota elobi: moi, ma maison, nous servons l'Éternel, Nzambe apambola libota wana, bokende esu liboso, bonzambe nezo esika, gloire nezo esika, ye atambwisa bino. Ntango nyonso bozala na bolingo wana ya koyeba ete mpasi ya ndeko na ngai eza ya nga, kozanga ndeko na ngai eza ya nga, ndeko na ngai aza maladi eza maladi na nga, mama na biso aza kolela eza kolela na nga, papa na biso aza kolela eza kolela na nga, mpo ete kuna nde benediction evandi. Bisika na monguna azwaka porte te, bisika na ta bakoya na formi nini bakozwa accès te, parce que bolingo edomine esika moko te. Molili edomina mwinda. Tokoza ata boya na zamba, esifi ata mwinda moke epela ekongengisa. Alo bolingo soki etondi, monguna azwaka esika te, esika gloire na Nzambe emonisamaka. Tika ete exhortation moke na ngai napesa bino mpo na koyeba kotalisa koma komarche, koma kopresente image ya Nzambe na mabota na biso. Toluka ntango nyonso bato bakomonaka mabota na biso bayeba ete libota ezali ya bonzambe, libota ezotambwa na bonzambe, libota eza na bilembo ya bonzambe. Ekozala nkembo monene, ndeko na nga, ntango mokili emoni ke bonzambe ya kati na bino. Bongo mokili na likolo na se azomona nini? Azomona gloire ne kati na bino. Tika ete Nzambe na lola apambola bino, mokili na likolo na se, oyo apesaka biso pema mpe bomoi. Bo batiki biso toleki bango na eloko moko te, me mokokisi na bilaka aza kopesa biso makasi makoki tozalaka ntango nyonso na kati na se na moi oyo. Lokumu ezonga bobele epai na ye, nkembo masanjoli, mokokisi na bilaka. Nabengaka ye le Dieu d'amour, le Dieu fidèle, pour nous guider, pour nous protéger, pour nous rendre la vie. Qui vous bénisse, ayeba kopambola bino, kobakisela bino susu, kokokisa baposa mitema na bino. Soki ozali na libota oyo ya moko na oyo nalobi siko, ndeko na ngai, tika ete Nzambe angengisa, atalisa, alamusa, asosolisa koma kosi koconstruire image ya malamu mpo na kopresente na trône de gloire. Que Dieu vous bénisse, on est toujours ensemble. Merci beaucoup.